sengeli ata diable abundisi ndenge nini tokobundisa pe ye tokende tina suka ti contre mire tiga nzamba lola. Amen. Oza na Brazzaville, oza na Kinshasa, oza libanda ya mboka Afrique, États-Unis, Canada, Océanie, Europe. Vraiment kimia na Yesu Kristo ezino. Amen. Et puis betela na Yesu maboko ya bien. Oh Jésus. Maboko ya bien. Tika ya wenzamba pambola yo bien-aimé. Amen. Toza lisusu na esengo ya kokutana na yo na pokwa ya lelo po na prière. Yebisa ndeko alalaki ke babuki bikeko babandi. Tozwa position ya babuki bikeko. Likolo bete telema bisiko za na chambre, bisiko za na salon. Ezala mema atoza na mutuka. Atozotamusa mutuka. Zala branché na prière. Zambe akozanga te kopambola yo. Bien-aimé, tozo passer ba moment ya bien. Mona kolobete toza mikolo branché na ba prière. Toza na état ya ba sujet na biso tozo pesa sur les esprits, le trafic des esprits. Et puis ensuite tokozala na thème na biso munene ou kolobela le renversement des hôtels. Wana tokobana nango semaine prochaine na kati ya service na biso ya 30 jours. Pona koloba ke komi bandeko alakaki biso photo simbango na maboko na biso kolobete 2017 soki nzamba alobaki obala il faut bala, soki nzamba alobaki otonga il faut tonga, Oui. soki nzamba alobaki il faut voyager il faut voyager, Oui, oui. soki nzamba alobaki ke yo nengozana faut simba ba montagne ya mbongo ebele faut simba yango na maboko. C'est pour cela moni tozo travailler spirituellement. Pona kolobete mokilio tozali etamwisami na ba milimo, etamwisami na ba esprit. À part ndenge tout monde akana misu na biso mibale, c'est que on voit spirituellement, on voit physiquement plutôt, et ça va diriger dans le monde spirituel. Donc pona kolobete photo soit contrôle ya monde spirituel. Yango moni mikolo tozo travailler beaucoup plus sur les esprits. Pona koloba ndengo zawana fo na kati ya molimo na yo ozala très fort. Oye randa ka molimo ezala très fort, c'est la prière. Amen. Ko négliger babuki bikeko te. Babuki bikeko eza bénédiction pona yo. Pe babuki bikeko ezali force pona yo. Amen. Ata bando ki basangani ebele ya ndenge nini. Mais yo sangani kana babuki bikeko okokwisa bango. Amen. Zamba lola pambola yo. Amen. Et yo mtozaka toujours fidèle na ba prière au kolo so pambola yo. Amen. Betela Yesu lisusu maboko ya bien. Oh Jésus. Oui, bien aimé tobandi lo sambo na moni na plateau vraiment na zanga mon côté na zana ba soda na nkolo o balale la kafufute bazolale la lipa na mwamba. Zamba pambola bango vraiment po baza likolo makasi likolo soki omeki oziki. Zamba pambola bango. On a kolobete ceux qui ont branché na ba prière oza na problème à tes niveau nini okoza solution parce que bato kangama na bango ba contrôle ka esprit makasi. Oui. Zamba pambola bango. Amen. Ben zamba pambola yo mtozolanda biso makanisa si manzambe tozoke kopesa na bonté bandeko na intervalle oyo tobandaki depuis janvier tokomi lelo yebake bato ebele batikali misusu basuki na bahôpital misusu mpe bakufi bagrand pasteur bakufi bato na nzambe minene bakufi bato ya mbongo bakufi bato basala bakombo bakufi mais nga na yo toza na bomoi non il faut topambola nzambe ovivaka na yo moko te ovivaka mpo mutu moko asimba yo yango tozoke pambola nzambe kotalisa te toza reconnaissant bao bakufi tolekaki bango na eloko te bao mpe baza na bopito na minute toleki bango na eloko te eza mpe na eloko moko tosalaki olobe te ngai naza bonne santé parce que na bonzelaka nzambe bafran na ngai eza na eloko moko topesa nzambe oyo napesaki $1000 atopesaki $10,000 bandeko eza na eloko te eleki bomoi souffle de vie eza na eloko moko te eleki yango ata $100,000 okomezira yango te na souffle de vie
Zamba lola zwalokum. Amen. Nenga bateli yo na ngai na minute to kuta lisu pour la prière. Amen. Est-ce que vous allez concentrer? Yo na bana na yo na mwasi na mobali na yo bande kondenge bozawana ndaku na bino nzamba bateli yango. Oui. Na batu misusu akamati mwana mwasi bana tie bango na mutuka bakesa la pique-nique bakeyi obeta batu bazonga ba accident bango nyonso to bakufi. Donc pour na koloba que diable soki a côté quelque part dans saccage donc moi koloba izate à côté une famille à Job à silisi famille mobimba bana nyonso misala pe ba ekenyonso mais ceux qui osent résister tilelo ezana mutu moko asimio pambola nzambe bien aimé avant to bana prier na biso poko lelo ozo pambola nzambe ko pese merci oh Seigneur pese biso santé pese biso kolia atana to sur gravité mais pese biso quand même tozo pambola nzambe ko pese merci to katsa ki banzela mais batu biso bakatsa la dit tobiki mais batu pamba ebomiye moi fièvre pamba malaria ebomiye a sali voyage à camion bo komi ko zonga ndambo te bande ko to pambola nzambe to remercier nzambe to tombola kombo na ye to sambeli na kombo na Yesu Kristo La Bible dit dans toutes circonstances Merci qui imite ma banabato. Amen. Zamamo na yo to bandi déjà prier sala concentré et si kozali bien-aimé to koti déjà na moto pe ya chaleur ya prière. Zama pamolo bien-aimé, ça l'a bien branché. Batangeli biso na Genèse 37 à partir il y a 5e verset. Papa tangela biso na lombango parce que toza trop pressé na minute. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Amen. Joseph eut un songe. Joseph faisait une autre. Et il le raconta à ses frères. Qu'il les haïr encore davantage. Il leur dit,
ayebisi bango pona koloba ke ndoto se loko ya pamba te. Oui. Soki bato ba parvenir ko ina muntu ka kosa ndoto tande kwa néglige ka ndoto. Vraiment. Bayini muntu likoloka ya ndoto. Papa lota kini tokei abeteli bango ndoto. Il leur dit, Ayebisi bango. écoutez donc ces songes que j'ai eus. Boyoka ndoto nazui wana zo bisa bandeko na ye. Nous étions alliés des gerbes au milieu des champs. Tozalaki na na Et voici botala ya ngai matiti etelemaki likolo. et vos gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Me ya bino matiti bandeko na ngai antuke bandeki kongumba maliboso ya oya nga matiti. Papa komba na biloko, komba biloko wana. Ses frères lui dirent, Bandeko ne bapese yano yo. est-ce que tu régneras sur nous? Ndoto na keba na yango, est-ce que yo ko yako konza biso? Est-ce que tu gouverneras sur nous? Est-ce que yo ko konza biso ko kamba biso? Et ils haïrent encore davantage. Tamba pese explication na ba inya lisusu ya koleka. Pona ni pona bandoto. À cause de ses songes et à cause de ses paroles. À cause de bandoto na ye pe maloba o wapi ayebisaki bango. Amen amen. Amen. Kopona ko ebisa yo ke ndoto ese lokwa ko sana yango te. To tangi passage pona ko te soki ndoto soki on négligaka ndoto yeba ke ndoto ese lokwa ko sakana nango te. Awa bande kwa Joseph bayini Joseph. Pona nini po ba comprendre que ndoto Joseph e bandaki ko expliquer la vie de Joseph na venir. Pona ko lobete ndoto etalisaka venir ya mutu. Ndoto etalisaka futur ya mutu. Ndoto revelaka identité ya mutu. Eloko mutu akozala ndoto revelaka yango. C'est pour cela bien aimé ceux qui l'otaka c'est encore très dangereux dans ta vie. Faut l'otaka. Kolota pona ni po yeba l'état de ton esprit. Oyebe loko nino kozana molimo. Parce que tout le monde parce que Nzamba lobela kabiso. Comme dit la Bible dans Job, ok, nous comprendre bien que dans Job, Nzamba zo révélé Job kolobete. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Dieu parle de plusieurs manières. Tant que nous sommes là, la kanambetu Nzamba yé la keba vision, Nzamba yé la keba ndoto pona ko ebisa ye. Ni il fasse ça la lobby. Qu'on néglige chaque ndoto, c'est très pire. On se néglige ndoto. Le lot il faut tout soit kabame. Faut négliger son jeté. Donc le lot to kosambe la pona bandoto na yo. Yo mutolo takate faut soit ba songe. C'est très pire encore. Il y a comme on dit tato ya ça responsable. Mais moi ça responsable mais soit kaba message ensemble te. Et puis ça chrétien yé alors takabandoto te. To lot takabandoto elingi kolakisa ke muntu solo la kana nzambe. Nzamba lobela kaye. Nzamba lobela ko na nzela nini. Beaucoup plus Nzamba lobela kabiso na bandoto. Mais ce que yo lotaka te. Est-ce que Nzamba lobela côté? Alors ce qui Nzamba lobela côté c'est tout un problème déjà. Vraiment. Nzamba la bien-aimé si je na biso ezali yake Nzamba fongolo ba songe. Amen. Ba fongolo ba songe. Et puis bandoto ko bandokolota turoyo et ça la bandoto zo expliquer vie na yo. Zo expliquer vie na yo. Ba ko révéler bandoto yake likamune zaboye osali pendenge ndoto lobi wana oresi na vie. Alors ceux qui diable comprendre le quoi na combattre ba songe trop il y a qu'à compliquer même atam tu na ba songe ayebi nini ko sala te akoti na kata libwako ne balo bakete ko sanga koyeba ezali wanda ceux ko yebite okene omela mayo oyo wapi beba omeli yango po yebite téléphone sama fongolo na ba songe okoza pena mutu moko azobundiswa na ndako nzamba ya revelo na ndoto ke muntu asobundisa yo. Alors c'est pour cela c'est très important il faut l'otaka. Tika babuki bikeko baba na kolota. Nzamba peso bandoto. Ya nini fasa la pona yo na fin de l'année on nzamba pesa yo message. Muntu abilaka aswaka message na nzambe. Comme Joseph asalaki na avenir ya bien na bilaka na nzambe alors nzambe akangaki motema te pona ko révéler ba songe. Alali aloti ndoto aliboso. Matiti bandeko ne zongu mamela. Zongu mamela. Asali ndoto ami balé. Yake ba étoile bango nyo swazali na ba étoile mais ya ye étoile etelemi ya ba ndekone so ya kongu mamele. Non c'est ça bien aimé. Tant muto sana venir kolobela ye. Yo siko tala bien est-ce que l'otaka ce que l'otaka te yebi sans nzambe
banda kolotisa nga sikoyo na comprendre vie na ngai bitumbo na sana ngo orienter nga à partir ba songe. Est-ce que vous comprenez bien? Amen. Amen. C'est le concentré d'ici qu'on s'est bien aimé. Ceux qui ne connaissent pas Zambé, je veux que tu me parles par des songes. Bandoto nange bunga, l'opelangaj. Fongolanga mutu ya ba songe. Ba message na bana kozwa orienté na partir ba songe nanga soki bakanga ba fandela ba songe nanga bakoma konvute ba songe nanga na lotaka te ou bien kolota na sobosana Seigneur na ngina récupérer na ona bungisaka soki na loti na bosani nsambe na ngina récupérer yango to sambeli au nom de Jésus. Éternel Dieu, Éternel Nicolas Pessé, Ensemble na Lola, Seigneur Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. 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 Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia. Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Amen. Pambola Yahweh. Amen. Pambola Yahweh. Amen. Pambola Yahweh. Amen. Alléluia. Amen. Kola nanga Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Sambe yalo sambo. Yahweh nanga. Kolo nanga. Alléluia, Amen. Sambe ya mabondelie. Kolo nanga. Papa nanga.
Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Amen. Oh, kumama, kolo Yesu kumama yawe nangaye. Kumama, kolo Yesu kumama yawe. E kumama, kolo Yesu kumama yawe. Kumama, kolo Yesu kumama yawe. Oh yawe kumama, papa mankembo kumama nayo. Kumama, kolo Yesu kumama yawe. Oh yawe kumama mokonzi na nkembo kumama nayo. Kumama, kolo Yesu kumama yawe. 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 Kumama kolo. Kumama yawe. Kumama yawe. Kolo Yesu, Kumama yawe. Kumama kolo. Yawe. Lankembo. Kumama yawe. Kumama nayo. Olo lankembo. Kumama nayo. Kumama kolo. Kumama nayo. Kumama nayo. Olo lankembo. Kolo Yesu, Kumama kolo. Kumama yawe. Papa lankembo. Kumama yawe. Sangala lola yo. Kolo Yesu, Papa la baba e. Kumama kolo e. Sangala lola e. Kumama kolo e. Wombo santu lankembo e. Yahweh, kumama yawe. Sambela nkuya e. Kumama yawe. Sambela nkembo e. Papa la baba e. Sambela nkuya e. Kumama kolo e. Papa la baba e. Yahweh, kumama yawe. Yahweh Nzamba pambola yo bien-aimé. Amen. Ça l'a vraiment kaka branché likolo parce que bien-aimé na cela prière ne biso mabange betaka kano. Betaka kano. Ne kwa zotangela biso Genèse 37 na 8e verset ototi kotanga. Bandeko nangike na molimo na yo sala très fort. Oui. Ne dozo sala prière boye Nzamba pesa yo makasi. Apeso makasi. Apeso makasi. Tu dois dominer sur tes frères. Papa tangela biso. Ses frères lui dirent, Bande kone ba ebisiye Joseph. est-ce que tu régneras sur nous? Est-ce que ko régner likolo na biso? Ne wapi ezalaki ndoto ya Joseph. Explication ya ndoto ya Joseph ezalaki ke Joseph, est-ce que ko konza likolo na biso? Effectivement, ezalaki vraie explication. Vraiment. Joseph avait dominé. Konangisi ko zonga otala nanu banoto yo salaka. Banoto yo salaka eza banoto nini? Siko mutu na mutolo akende na kosala prière par rapport ya banoto na ye. Likola mariage na yo sala banoto nini? Avant bala ozoka banoto moko boti. Banoto wana. Est-ce que Nzamba permettait que yo bala? Est-ce que Nzamba limaki ete yo voyager? Malade eza na nzoto na Nzamba la kisaki wango na banoto ti. Lelo ozokutama na souffrance bambongo ozaki na ngwana nyonso tobunga o Nzamba la kisaki na banoto bazokimona basaki. Bazokimona mutu azobotolo mbongo akimi. Ndenge banoto viva wana nde lelo résultat makambo zobika. Tozokende kosambela bien-aimé par rapport ya basonge tozwa. Eza bato misusu lelo azoluka libala azozwa te. Mais pourtant na kati ya ndoto aza vrai marié. Aza na ndaku, aza na mwasi, aza na bana. Ah bon? Aza vrai marié na kati ya basonge. Te bandeko na ngai. Ta prière. Nzambe akita na basonge na yo, a délivrer yo, a
changer bandoto na yo. Ceux qui bacha yo mari de nuit. Ceux qui bacha yo malade. Ceux qui bakanga ba songe na yo. Et que bakanga yo baboto la yo mbongo. Samba qui t'a délivré yo. Samba qui t'a délivré. Par rapport ya makabo vivant na ba songe na yo. La bande yakoleka na poli yakoleka na poli na butu na lelo yakokangola ngai yesu mimonisa yakokangola ngai yakodelivre ngai Seigneur notre Dieu. Yoka bien-aimé, Nzamba pambola yo. Vole sa pambola yo bien-aimé. En tout cas, bandeko, vraiment, vous supportez biso pour la technique. Mais plus tard, Nzamba kosunga biso tozana ba matériel à bien. Nzamba pambola yo. Sala brancha bisi kozali tobi que si je toti kopesa, et sala que mutu na mutu sambela par rapport ya ba noto viva, ba noto viva. Nenge zana de po botama ti okola komi na ajo sana ngwana. Ezana ba noto banozwa. Ba noto ana ndesi ko toke sala prière par rapport ya ba son Joan. Olotaka baso ko botolo mbongo, baso botolo sac. Ozana ba mi bala butu basi ya butu. Eza ba noto moko bitumba. Ndeko yebisa Nzambe par rapport ya révélation na ye na ba songe na. Ba songe olota. Parce que eloko Joseph abaneki kolota na ba noto na ye. Un jour eyaki kolata nzoto. Non pas dans le bête et l'autre vivant na bandoto ne l'autre ozala plus tard ne l'autre ozali bien aimé bandoto ça que oya malade to koma malade que ne ko sala prier par rapport ya bandoto na yo yebisa Nzambe délivre-moi na mari de nyoyo délivre-moi de l'esprit de mort noto bibembe ya ba sekei ya ba to kufa na sa noto en tout cas Nzamba délivre na yango ne bien tozo ke sala tombola mongongo no kende ko gagner pana Nzambe ba sonja molili ya bitumba ba sonja complication ya que vie na ngeza négatif Nzamba kangola to sameli au nom de Jésus
Jésus Kangolanga. Yoka bien aimé Nzambe pambola yo. Makanisa simba Nzambe tellement siko bien siko zali. Parce que toujours que ça la siko prière de force, prière d'autorité, prière de feu. Oui. Donc c'est-à-dire monte ceux qui t'en a chichement siko. Monte ceux qui t'apprennent à consommer siko. Pandeko, tant Nzamba zoyela Joseph message, il y a que Joseph au régner. Nanzela na yo nde bandeko no bako vivre. Tangu Nzamba tche loko na kati ya Joseph, alors famille Joseph va sepela quitter. Et pele le loyo, famille va sepela qui na bango te parce que nanzela na bango, il fallait le biko ya famille kota na famille. Vraiment. Alors famille va tel na ndenga molili va comprendre déjà et loko yo il fallait zala. Na misu mine batali mosika na yo. Alors ba telemi siko pona kolia avance ba détruire vie na yo. Non moni lelo belé ya batu bakutami atangi classe akena classe nulle part. Mutu atangi kokende bien ba freiner quelque part. Pona nini ba moni déjà le futur. Oui, oui. Ba mona ki futur ya Joseph balobie. Joseph il faut to kangaye, to bomaye, to tekaye, to boke na prison. Pona ni le futur à Joseph. Bande koko za lozo souffrir te po sala ki mabe. Koko za peut-être lozo souffrir na état ya innocence. À cause ka yelo konzamba ta kati na vie na yo. Bitumba ka ke telemi kabo ezolanda yo. C'est pour cela ici ko sali kende ko sala ka prière bien aimé. Onyo so diable a telemi ça na kata vie na yo à partir à famille obimela. Loko la famille à Joseph. O diable a telemi ça que freiner lo konzamba atakati na yo. Moto na nsambe tumba famille. Moto kwa isa famille. Mobe kwa famille kwa ya. Ouais, kanga yo spirituellement, il y a que non sawana. Lelo il fallait zanana kwa libala. Mais bango ba freiner yo, À cause abituma na bango, moyen noto na yo kokisama. Exact. Moyen noto no la tanzoto ke okende eta. Sama ki ozape na ndakwa étage asomi moi le pas on a matissé étage ozaka pe na ndoto ana moyen kokisama. Exact. Pour famille ba telemi. Ah telema likolo bien. Moto na Nzambe pela. Oso beta maboko ndeko nanga ça déterminer c'est ta vie. Oso travailler pour ta propre vie. Alors ko sekana nango te. Si yo sekani nango en tout cas nebite mtu mususu ko yako zongisa yango na eta ya malamu. Tellement décide de toi et que vie na yo bonga. Amen. Pele la moto na Nzambe kita. Elandela. O famille ba telemisa ki liboso ya ba rêve na yo. Tes rêves là il faut kokisama. Amen. La tanzoto. Joseph a tellement qui a l'obité, faut mener principe mon quoi vie. Yango mona ki Joseph, moi si a Potiphar a yete. Joseph liman ngai. Joseph a l'obité, ngana zana ba principe. Zambel faut ko ki saba noto ya bande ki ko pesa nga. Oui, oui. Donc bien aimé, zala na ba principe na détermination moko na kata fina. Oyo nzamba la ki sako na ba noto, il faut ko ki sama. Amen. C'est pour cela que nous sommes la bien aimé, tozo gêné. On samba lo batina il faut ko kisama. Amen. Kitisama to na samba bata maboko. Oso ganga balo famille ni pepa molili. Ou tellement barrière tes rêves. Moto na samba tumba yango. To sambelu au nom de Jésus. Sambé soki ta Seigneur notre Dieu. Na somele la moto na sambé soki. Le feu de Dieu soki ne kotumba. Moto na wo sambé soki. Moto na lele. Puissance. Limitation.
rien de célibataire ya rêve na yo eya mamoto Sala branché ya kotelema na kitite pardon na kitite na canapé te na metu te pardon vraiment longo na position na babuki dike kwa solo batelema atoza na matisme na minute oyo telema na ndeko na ngai parce que trop c'est trop diable nyokoli ope mingi ozo ke sala prière ndeko bwaka moto na nzambe likolo bandoto yo soit négativement ezana batu misu lelo oyo okomona kei ozonga ces réponses posées dossier pour na musala ozonga asali ndoto asana mwasi ya butu lobi nango babenga ye bote papa yaka lobi kuna lobi yaka lobi kuna c'est ça bien aimé ndoto ese lokwa kosana ngote ndeko moko azobenga ngazoloba papa yanga bandoto eza kaka ke soki kaka nalali na loti namoni ndeko na nga moko boyi aza membre ya famille na biso soki asimbeli ngai eloko moko rouge neti elamba rouge aye kopesa nga tomate lobi nango ata azaki na moment ya cycle menstruel na nga te omonaka na réglé vraiment donc c'est-à-dire eza eya trait na makambo azovivre soki oke na bomoto boye omona kaka complication na makambo kobota asala badouleur baventre bacomplication na kati ya libumu non azo comprendre te ce qui se passe na kati ya vie na ye c'est ça bien aimé nzambe atalisaka makambo ebele ya vie na yo apati ya basonge alors kende kobwaka moto na nzambe nyonso vivaka na kati ya bandoto na yo ndoto akobungisaka basakani fo ekata 2017 ndoto wana il faut ekata ya ozolotaka ndeko na bino moko akufa kala olotaki ti lelo akenda na ye il n'y a pas de relation, il n'y a pas de relation entre le mort et le vivant. Quand c'est la gâte, oh maman nanga yaki kolaka ngai na tiki binote. Ati bisote. Donc alinga memokuna te moto na nzambe landela. Tout ce que tu vois en songe, mais nandenga mabe sikoy. Moto ekita. Elandela. Bandoto nyos ya bato azoko bundisa yo. Bato azola nombangu. Ya otambola kaka na kata ba poto. Noto soli otakaka oliaka liakati olamuki pe bo ozolia osutuki pe ozolia noto bo ozolala ndeko bo bazobisanga papa na lali na loti na zolela na matanga asutuki pe na tongo bo maya misu pe bini ndeko pe azoba papa noto na ngeza la kamone balandi ngati na sutuki ke na batami ngamone bike na batami mais bato azomona ngai na zo sokola na douche, mais c'est-à-dire que tu y es rien à niveau spirituel. Moto qui t'a bien aimé par rapport à Makamo viva kanabando tone n'ébite ce qui yo viva kanini biloko ne kolanda yo et Joseph ataba ne connaît pas boya kiango mais notre Joseph bakoka yo boto la ngote baboto la qui est unique baboto les robo papa na bango pesa qui est mais notre Joseph bakoka yo boto la ngote banoto nwana moye to boto yango ezate noto aliwa so osakani kala to okufa belela moto na nzambe elandela basonjo vivaka na ndenga mabe
wakela moto kokanga monoko te bien aimé beta maboko na telemeli yango na zo condamné noto kosala ka avortement noto ka ya kozo perdre moto na nzambe tumbango ozo ganga beta maboko so ningana tesemeli au nom de Jésus Yelombe na moto na lelo Salobiye moto kita moto Salobiye bandoto nyonso na loteka mabe ya kolia na butu ya kokima mbangu lelo bandoto nezopela moto lelo bandoto nezopela moto lefere Dieu bandoto nyonso mabe bandoto nyonso molili na butu alelo nazokende kopanza bandoto nyonso koyela butu bandoto kokima na bandoto nyonso kole ya koleta kana kapasite bandoto nyonso na sobanda na pongi bandoto nyonso na sola na pongi bandoto nyonso ya basabu na kombora Yesu na butulele moto sopela moto sopanse moto sopepri bandoto nyonso negativité nazokwesa yango nazorenverse yango na botulele lokolo ya nasale basonyi banga badosi yoke bien aimé nzambe pambola yo parce que tozo kende très bien bandeko je te dis que la vie n'est pas facile nzambe akolaka yo okoleka na baprophétie nzambe promettre yo mais yebake na katikati wana ya ti okende kovivre accomplissement ya makambo nzambe alakaki wana yebezaka na bitumba eza peut-être c'est-à-dire de la révélation à l'accomplissement ya promesse wana na katikati wana eza na bitumba ezalaka dans les choses de Dieu kokanisa te keza Joseph akutana ba ya kete na ngina kende bo mais komona ka bazongisi ebo on a linga sala bo bazongisi ebo yo komekate yo c'est ça la vie chrétienne soki nzamba prometaki yo makambo minene yebake kobandaka ndenge nzamba alakaki yo wana ti mokolo ifo ekokisama okokutana na makambo ebele okutana na mipepe oyo kolinga teke yo bika makambo nzamba alakaki yo mais soki se mettre en travail je te dis que quel que soit le combat yo kolonga na prière babuki bikeko tokokodiso na kati ya bénédiction na yo bandeko ata famille ya Joseph baboyaki mais lokola Joseph azaki kotenir toujours noto na ye elataki nzoto akonzaki tika nzambe akokisa banoto na yo na kombo na Yesu tika nzambe apeso libala bien soki ezali rêve na yo nzambe apeso mosala bien soki ezali rêve na yo na bi nzambe atomolo soki ezali rêve na yo noto na yo elata nzoto nom de Jésus.
atutana na tolo lobete yange kokokisama ekokokisama au nom de Jésus-Christ yango tozokende kobelela moto na nzambe bien-aimé yebake na kata vie ya mutu il y a la part de Dieu et il y a la part de l'homme. Alléluia. Nzambe ya laki yeba pe eza pe na part na yo nzambe sali part na ye na laki yo na laki yo mariage a bien na laki yo mituka na laki yo mbongo musala bien wana eza part na nzambe mais siko oyo etikali eza part na yo ta part eke yo siko se mettre na kata musala eke makambo nzambe alakaki yo wana esala nini. C'est ça bien aimé, c'est pourquoi la prière de Babou Kibikeko kotika la kimia pona nini makambo nzambe alakaki yo il faut banda siko koyebisa nzambe lokola Abraham olakaki ngai une grande postérité siko il est temps ya ke makambo wana ekokisama na kata vie na ngai faut siko se battre au travailler dur ya ke on ce n'est pas facile mais ekokokisama kaka Amen. tozokende kobwaka moto na nzambe bien-aimé moto kita likolo bitumba nyonso famille na yo telemaki nango contre yo bitumba famille en tout cas tokolemba mpe te kotelemela famille ndenge osana ifale oza mutu moko akende musika me ankota famille obimela baboya bato babala baboya bato bake liboso baboya bato bavoyage baboya bato bakende ti na 90 ans donc baboyi bato bakende musika ata mibeko na bango eza ndenge nini biso babuki bikeko tokonyata mibeko wana. Amen. Tellement bien aimé ozoganga esika ozali ozobeta maboko na bino ozoningana kotikala fixe esika moko te na bikanga esika ozali moto pela etumba oyo famille batelemaki nango contre yo ke makambo nzambe atiaka tino efongwama te moto ozokende kotumba nyonso ozogana ozobeta maboko atosambeli au nom de Jésus.
moto na nzambe azokende kotumba moto na nzambe azokende kokweyisa nguya nyonso kideka famille nguya nyonso kideka molili kolo yesu le feu de Dieu na botolelele le feu de Dieu na botolelele moto au nom puissant de Jésus kolemba kate. En tout cas, bien aimé, il faut tous sunga peu na prière. Tous sunga peu na prière. Faut à partir de la prière, tous ça la boye. Aux opé résultat y a bien. Résultat y a bien. Parce que tu as vu son Genèse 32, 32 à partir 11e verset. En tout cas, on a vu que 2017 et ça n'a pas makasi parce que tu es le million. Tu es là tenté. Genèse 32 à partir du 7e verset. 11e verset. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Délivre-moi, je t'ai pris de la main de mon frère. Délivre-moi. De la main de Saoul. De la main de Saoul. Na loboko ya Esaou. Awa. Donc Jacob a fait la prière. Alors bien en tout cas na sako kangama na loboko ya ndeko na ngai. Azoka na salanga mabe nzamba lola nange tokangola ngai na loboko ya ndeko na ngai. À que voir même plus loin atangi kombo ya ndeko na kata prière. No bona kolobete na kata ba prière ne to sala prière bo. Muto bunisaka yo to na droit kotanga kombo na ye. Tata mwasi miandabu antuko Samuel. Samuel Koko Grégoire. Yaya nanga Nancy. O Samuel. Samuel nengo sawana. Ah, yo bundisaka ngai. Zamba likolo. Yo kakolela ngai. Kangola ngai na maboko ya Sami. Maboko ya Sami azonyokola nga tro. Tozo tia kombo na ye na kata prière no buto lelo. Oya sala koma beto zo cité na kombo. Oui. Oya bundisaka yo alemba kote na basonge na yo. En tout cas, tika na Bible, kitisa na Bible. Telema songa na likolo. Tozo peso numéro kalate. Obenga biso totumbela yo ye. Oui. Tumbe. Soki moto no kokite tozo sangisa na ya biso awa. Kalali na mbetu na minute. Totumba ye. Likofi moko zo kitele na mukongo. Desa. Mbata moko zo nikama na likosi na ye. En tout cas, azana kinyate na minute. Tanga ye na kombo. Délivre-moi de la main de mon frère. Mon frère alinya salanganini. Nazande kono nasalio nini ndeko na ngai. Minge zaka bandeko. To sali bino nini bandeko. Ozande kona ngai. Est-ce que nako lingote? Sona lingiona na meminga. Ozoni kama na likofi ensemble. Oui. Telema bien likolo. Moto na nzambe kita. Ekota na kata famille na ngai. Elande la famille na ngai. Qui est à la base ya kenga na zoluka nzamba bénir ngai. Mais ya telemi liboso ngana sala bénite. Ya telemi azobete nenge sawana Julia kobalati. Ako voyager te. Ata tangi ako sala le côté. Nenga botima na wana kolela bango te. En tout cas, nebi soke kombo na yese bembe. Ah, azokota mabele na minute. Matana nzambe kita. Oso beta maboko. Oso ningana. Oso gana. Ato sameli. Ona Jésus. Kelombe. Tumba. Deliko passa. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Tumaye. Azopela moto. Azopela moto. Onyo satele menangai. Onyo satele menangai. Moto na sambezo kita. Moto na sambezo kita.
Moto na Nzambe ezopela, moto na Nzambe ezopela, moto na Nzambe ezopela, moto na Nzambe ezokita, na kombo na Jésus, ezokende kotumba, tata mwasi na ngai, mama kulutu na ngai, ya matete, mama kulutu na ngai, ya matete, mama leki na ngai, ya barumu, azopela moto, wazobundisa ngai, wazolinga vi na ngai te, wazolinga ngai na sambwa, ngai na lela, azopela moto, kutu na lelo, kutu na lelo, kutu na lelo, kutu na lelo, moto na Nzambe ezotumba ye, moto na Nzambe ezotumba ye, Mama, Asika, Didier Sika, Mama. Kolo yo sapambola yo bien-aimé. Zamba pambola yo. Numéro la biso c'est 082 249 0001. Wana pona bapel. Soki olingo benga biso na numéro 1. Soki olingo komela biso na WhatsApp, komela biso na 081 63 00070. Mobuki bike kokole so pambola yo. Amen. Tala ba soda ya kolo so pambola yo. Amen. Bilombe na losambo zama pambola bino. Kinshasa Brazzaville en tout cas zama kiti sa grâce na yedi kola fina bino. Atoza na États-Unis, oza na Canada, oza na Europe, na Asie, na Océanie, partout dans le monde ici kozo capter babuki bike. Zama lola kiti sanguya na ye na fina bino. Pesa pambola yo. Amen. Betele na maboko bilombe d'ici kozaliwa. En tout cas, bien aimé, tu ne seras jamais déçu dans la prière à Babouki Bikeko. Ma témoignage, c'est belé. Qui yo. Amen. Moutalo Sambo a échoué jamais. Je te dis que tu n'échoueras jamais. Où échoué pour Nani? Babouki Bikeko va échouer. Voici l'homme a échoué. Si yo o échoué, Nanini. Moutaboti yo. Soki atombwama soki ye abotaki yo okoya kokota na kati ya bénédiction na ye donc moto abunda aresirvi oye kobotama na kanali na ye yo échoué jamais nayebi soki okoéchoué te nzambe apambola bisika ozali na kati ya chambre na yo nzambe apambola yo na salon no nzambe apambola yo na kati ya mutuka toza na bekute na matoi nzambe alola mona yo amen. Bien aimé kolala te tozoleka nanu mwa muke na bapel bandeko bazobengana na bapel et puis tozosuka sikoyo na prière de feu totikali na deux sujets toningisaka ya molili batika yo bakokenda yo ntina suka te basiso mpo na nini benga biso 082 249 0001 bien komela biso na WhatsApp 081 63 00070. Zama pambola batu nyonso bazobenga ntuka bokota tro boze bele makasi. Prière oyo bandeko ezosala ya mingi na kata ba famille ya batu. Bela batu na minito bazo capter yango bazo sambela. Ba papa botika biso te. Tokotika pe bino te. Zambe ya voici l'homme atika bino te. Amen. Koleki na bapel. Allô? Oui, bonjour maman. Loba mwa makasi mama komona ngobengeli wapi? Sœur Olga komo mususu nani ezani? Allô? Oui, allô maman tozozela komona yo? Oui, ok. Ndeko alobi problème à maladie nzambe ya lola bikisa yo na maladie. Ok, ndeko mususu en ligne. Allô? Allô? Oui, allô? Bonsoir papa. Oui, bonsoir maman, comment on a béni l'histoire? Maman Jacqueline à mon frère. Oui, problème est allé. Ok, nzamba pambolo maman okokufa te. Yenda kokufa. Mopanga ne okata ye moko. Allô? Ni kwa kei. Allô, comment on a... Allô? Oui, allô papa, comment on a béni l'histoire?
Papa Mayindu na Brazzaville, olobi nini papa? Ah, bando tonyo sona minute déjà ici to seli yango prière olota ngo lisute. Ok, allô? De quoi qui? De comme sous en ligne 082 249 0001. Zwa téléphone no benga biso babuki bikeko bazawa na pona osunga yo na losambo. Zamba pambola bande konyo so bazobenga. Oui, allô? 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 Bonsoir papa. Bonsoir maman, comment ni no benga biso? Ezanga maman Joséphine. Oui. Na bengi yo pour semaine tokoleka kuna 2 semaines alalaki na loti namoni moto asimi mbeli apasolinga motu tokomi na ntongo ba 5 heures na te na pasuki papa donc batonginga bepene ana motu oyo asalilinga makambo wana mutu oyo epasuki eza ya yo te ya ye nde epasuka na nkombo nesu oki bandoto kaka tozoba likambo ya bandoto. Alo ndeko aza en ligne. Allô? De quoi qui? Ok. Benga biso totikalika juste na 3 appels. 3 appels. Toza na minute mingi te vraiment tozo respecter ngonga. Nzambe apambola batu nyonso bazo kota na minute oyo vraiment tozo kana malamu te parce que batu baza très nombreux. Nzambe apambola bandeko nyonso papa maman ndeko mwasi ndeko mobali. Vraiment nzambe azala na bino. Allô? Allô, papa. Oui, papa, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, tu ça mon volume la radio na yo s'il vous plaît. En tout cas, ndeko makelele leki. En tout cas, moi to capto ezate. Ce que bengi biso en tout cas qui ça volume ya radio s'il vous plaît pour to capto bien. OK. Nzamba pambola bino. Esika nyonso bozobengela biso soko bengi biso kitisa volume ya radio po obima koto malamu benga biso pesa prénom na yo nano commune bisika ozali pe likambo na yo ezali babuki bikeko bazawana mpo na yo. Allô? Allô, bonsoir papa. Bonsoir maman, komona no bengi biso? Komona na chila na badubanga. Oui maman, olobi. Na bingi ya kuna ngala ndutu na ngala na luta kwa bakufa kwa kufa na kuona sisi na familia bana na ngambo kungamba sunga ngambo. Ok, Nzambe ya Pasteur François Mutombo alongisa yo, Nzamba babuki bikeko alongisa yo mama. Awa toza déjà na kati ya prière. Ndoto aliwane ezika au nom de Jésus. Ok, totikali na appel moko oyazana chance akokota zokota déjà. Bonsoir maman, comment on bengi biso? Allô? Bonjour papa. Bonjour. Ezanga maman Nicole naza kote ya kitambo velodrome nazo kaka bapasi na comprendre te. Ok, Nzamba pambola yo mama na sœur ancien bisika bozali Nzamba pambola bino. Ok, tozoleka na prière bande ko boza mingi. So tobi to continuer en tout cas. Tokolala boza ibele. Sans oublier ba liste zawa misatu mobimba double feuille. En tout cas, Nzamba lola akita bisika bozali. Poko pesa confiance à boye. Niko tali sa pe confiance ya Nzambe oyo. Tozobele la butu moi. Tika Nzamba babuki bike kwa sale la bino. Amen. Esiko salini mamena bien. Amen. Nabindima amen na molongi. Amen. Ok, Nzamba pambola yo bien-aimé, tozoleka pe na liste bandeko babengaki la journée, soki ozwi biso na moment ote okobenga biso juste après émission ou bien obengi biso na moi téléphone ezaka nango ya kofungwama. Directeur, coordonnateur, Papa Ruben Azawana, pour koyamba appel na yo, pe ko enregistrer requête na yo, pe ko sunga yo. Nzambe ya Pasteur François Mutombo salela yo quand même. Nenga longi sake bitumala alongi sape yo. Tika Nzamba pambola yo.
tozoke sambela mpo na famille mama Marie Feza na Gombe, couple papa Pierre Kumasi na Kasavubu, mama Sandrine Daya na Gombe, famille pasteur Victor Malonga na Brazzaville, frère Kabongo Jean-Claude na Brazzaville, mama Laetitia Kasoki na Kimwala, mama Mami Tina na Bon Marché, pe mwana na ye Yves Mulumba, frère Raphaël Kimbuta, mama Mao Minwaka na Ngaba, mama Seleme Consolette, frère Pichu Monzanga na Njili, couple Timbalanga Générose na Lemba, mama Sandra Mbouyi, sœur Serge Loutouma. Ce n'est pas sœur Serge, c'est frère Serge. Papa Gisèle Abongi na Brazzaville, Vokanansi na Ndulu, Sylvia Avime, Atindo Masi na Kalamu, Cynthia Kombe na Kimwala, Belle-Fille Tibwabwa na Ngiringiri, Nadine Kaja na Kingabwa, Noli Matangana na Brazzaville, Arlette 40, Tantine Silasina Maroc, Olga Mbelu na Kitambo, Violette Seya Kaleta, Fanny Diadia na Ngaba, Mati Bitota na Linete, Mariam Kandungi na Akomi Kominte, Arlette Lutumbe na Lemba. Tozo sambela babuki bikeko zo position ya bien. Ole matin si ko sali. Tika bolala. En tout cas, mobuki bikeko lala kate basoda bilombe na kolo. Betela Yesu maboko bien. Alléluia. Samba pambola yo parce que là la kate. Samba mona yo. En tout cas, tapo na kokata poni na yo. Yalo la salela yo. Nabi betela Yesu maboko kilo. Ok, tozo soutenir na bandeko et puis tozo zonga to peso communiquer pe tozo sambe la prière ya ko pambola yo parce que tozo na mesha ya bénédiction aneo. Zama mona yo. Tozo sambe la pona bandeko zama sunga bango akotalika mona bango alongisa bango kangola bango pesa bango guérison misala mariage mbongo asunga bango na problème tout bazana ngona vito sameli au nom de Jésus. Yahweh sambe na lola. Kolo. Yelo beto yepa ina yo Seigneur. Bible je lui mettrai son état. Celui qui j'aime, c'est tout le Seigneur. Alléluia. Tellement les bons bergers. Benga biso na 082 249 0001. Komela biso na WhatsApp 081 63 00070. Ole somo na yobisi kozali. Amen. Tozo ke sambe la bien-aimé pour na liste zokoba wa bande waze bele ata oyo kikombote yeba ke tozana équipe munene équipe de base ba soda na nkolo ata to kati prière bango ba olala te. En plus toza pe na jeune. Zamba pambola babilomé na nkolo. Amen. Tozo ke sambe la pour na maman Elodie Musumadi, sœur Yala Siska na France, famille maman Hélène Tumba Mwadi, famille papa Germain Kalala na Londres, sœur Claudine Pungu, couple sœur Linda na États-Unis, père frère Joseph, famille maman Francine Kassongo, maman Vicky Kalenda, sœur Grace Nyota na Londres, sœur Benita Kapinga na France, maman Félicité Kiala, maman Rosette Chilomba, famille maman Mami Botunga na France, sœur Olga Moussoso, sœur Tete Kalela na Suède, frère Rigen Munzimba, maman Grace Kalonda na Californie, maman Janine Vika na Suisse, maman Patricia Bonga na Suisse, maman Nandi Mujinga na Londres, maman Coco Luku na France, maman Doudou Tela na Londres, maman Rose Bakissa na Canada, sœur Martine Chamberlain, maman Pauline Kilaba na Danemark, maman Patience Sakamba, couple Nathalie Von Nimbagala, couple sœur Nelly Moutimou na Belgique, sœur Olga Ndele, sœur Olga Mimpu, couple frère Patrick Kunda, maman Abigail Kambajine Espagne, maman Thérèse Kanchama na Londres,
Sœur Wilvin Okanga na Maroc. Sœur Ortifolo na États-Unis. Frère Tunisie. Sœur Christelle Ndaya. Zama Pambola vraiment. Moussala na ye. Parce que Moussala n'est qui est bien. Bon année. Aux hommes on voit même na Libana Moka. Ma prière est au sale. Cette prière est ça la thème de l'Ebandeko. Bazo pesa biso confiance. En tout cas, Nzamba Pambola. Moussala Kitoko. Pasteur François Moutomazo Sal. Vraiment. Connaissez Pambola yo bien aimé. Amen. En tout cas, bisiko zali tika Nzamba pa Pambola yo. Amen. Na Moussala Kitoko yo zo salama. Nzamba Pambola. Azo lokum. Tellement bien. Tous ceux qui soutenir Bandeko na prière. Et que Nzamba sale la bango. A visiter bango. Quelle que soit la distance au Bakutami. Nzamba visiter bisika nyoso tu Bakutami. Et que bakango la mana maladie. Bazo mikanda. Bazo misala. Bazo mbongo. Bazo mariage. Bazo fale na famille. To sambeli. Au nom de Jésus. Éternel Dieu. Mon cœur. Seigneur, Nazana Poso de nos pambo la Bandeko, Seigneur. Yelombe! Yahweh, Sambe Pambo, Malanga, Yahweh, Pambo, la Seigneur de tout-puissant, de la création. Pambo, la haine, confiance. Santa Yababo qui me fait. Yakotel. Kotale kambo ya moko na moko. Pesa bango solution. Pesa bango solution. Mutuyo sotu ya wenzamba la kwa wenzamba yo kisamba kasoni te. Yahweh Sambe la kaya nola. Sekisa. Pesa kimia. Na bazangi kimia. Yahweh Sambe pekisa. Bayo sobe se retrouver à l'hôpital. Basangi yo kisa komela. Lokanga ni malame wenzamba kamola. Ni malame wenzamba la bakeswa batombe zambe ya nola. Parce que la Bible est comme nous tenons ce tournée dans ma tête avec qui ça va faire sonner Seigneur de tout puissant. Zama Pambola bino bien-aimé, la brasabi na Kinshasa partout bisika nyonso bolandi prière. Ça n'a pas été. Message, il faut qu'on me la bise son nom, na yona prénom quand même. Non, na yona prénom. Si on continue biso message, comment ça te? Si on condamne biso, comment la biso message na yo bien? Non, na yona prénom. Bisikani no benga biso likamuno ezani. To sana pona yo. Zama Pambola yo. Amen. Zama Pambola batunyo so zobenga biso na minute. Na moni appel zone ngisa kuna téléphone en tout cas. Toko sunga bino kobanga te. Équipe d'intercession nguyeza awa. Toko kitana ba reketa na base pe ekozwa moto. Muto fandela yo zo sika moto moko en tout cas neo akozwa kinyate. Yesu Pambola yo. Amen. Zonga kotelema, zonga ya kotelema sikoyo. Ozo telema. Tozo bwaka moto na Nzambe. Est-ce que telemi bien? Yobisa muto fandi wana en tout cas wana position babuki bike côté. Yobisa ye. Yobisa na lito en tout cas oui, atelemi siko Nzambe Pambola yo. OK, bien aimé. Tozo kende kotindika moto na Nzambe na ba village na miso. Na ba village. Ndongo zana origine na yo. Alors bwaka moto na origine. Ce qui est na réclamation moko ya kendongo zawana ozana ndako libala me bango baloti sako ba noto zana epa na bino. Lopango yo kolela. Ozana bisika moko osala kakala. Ozana bisika moko bisika babotela kabino. Bisiko uta na village. Nda bisika zozongisa yo. Nangina ubaka moto na origine na yo. Ce qui batikala na mbongo na yo kuna moto pela kuna mbongo na yo zongela. Amen. Ete na batobelo komona bazotambola na nzela, azotambola na balabala. Oyo zomona na yete. Vraye azana village na bango. Bakange na basinga na bouteille. Atika na ba prière todo sala oyo. Soki okutamaki na kata bouteille, bouteille ya nebeta kanona komonesu. Amen. Na bisoki ozali na libanga ne pasuka na komonesu. Amen. Soki batiaki yo na nzete na epela moto na komonesu. Amen. Ata na sama imane mipona nini ndeko na ngai. Moto kita na village, ekita na mboka na bino, na origine na bino, bisika batikana na mabala batu, bisika batikana na bavoyage ya batu, basanta batu, milimo batu, betwala batu, osobwaka moto soganga, atosambeli, au nom de Jésus.
na village natal na ngai moto na wesa mpe nali kokita moto na wesa mpe nali kokita nali kopasa nali kosikisa onopisa de te maboko na mutu tozopambola yo ndongo sana oza déjà béni au nom de Jésus-Christ atoza maladi na ngi nanu obeta na tolo nolobete na za maladi te atoza célibataire nangi otutana na tolo nolobete nga naza célibataire te donc esiko sana déclarer yango na kombo nesu atozo souffrir esiko zali déclarer que ngai na ko souffrir te ndongo sawana ata ndongo sawana balobi ke pona yo esili oza na mbeto hôpital balobi ke pona yo zela kaka liwa lobete nga na kokufa te ndongo sana nazo biso deja okokufa te kamata maboko notia na mutu biso babuki bikeko basoda na nkolo awa tosoloba maloba bisiko oza na kati ya ndako na yo no moto tozalaki na mwana yeba ke mwana wana azozwa guérison na minute atozalaki na problème moko ozoyeba te ndenge nini na ntongo kokende kosuka nango wapi obanda wapi okende nango wapi yeba ke solution sezwami déjà parti ya priere maboko no na mutu bien neyebi te problème ni ezoderange na minute mais yeba ke nzambe babuki bikeko oyo tosali priere awa asa change makambo no déjà tozoke beta priere mpo na yo maboko na mutu bien tozoloba maloba awa vi na yo efongwama vi na yo ebonga bitumbolonga bilombe na kolo tosali priye mpo na bandeko tosambeli au nom de Jésus elombe mana na yo kolo ayakeli basana yo tekatesele loboko bateli kolo na mitu na bango ezala protection na posambela yo sokende kokatola guérison etalisam Corona bango, quelqu'un se forme un problème ensemble nango, ensemble nango, solution peut s'amater. Solution talisson, la élève se la mabala basso, la bango basso, la délaisse basso, betela Yesu maboko bien kelele est-ce que tu sambela qui bien amen en tout cas amen on est bonité vraiment amen à bilombe ya ba soda en tout cas ba parlementaire de famille betela Yesu maboko bien Satana le mwamba. Ok, bien aimé, Zambé na biso azwa lokum. Parce que tobanda qui vient, to s'occuper bien. Zambé azwa lokumu. Tozoleka na ba communiquer na biso ezake lelo yo déjà na tongo na ACK Kalembelembe. Adresse ya ACK Kalembelembe zalaka avenue Kalembelembe numéro 72 na commune de Kinshasa. Ils ont dirigé dans l'homme de Dieu puissant pour le moment. En tout cas, le colonna parcours naïe,
yeba ke lokolo na yo ezotikala ndambo. Vraiment Nzamba pambola pasteur François Mutombo voici l'homme. Bisika tozana ACK Kalembelembe kilte za de 10h30 ti 12h30. Kilte poko eza de 16h30 ti 20h. Et puis tozana ba veille et kozala de 1h ti 3h. Wana ezaki programme ya lelo na ACK Kalembelembe. Pour na JBB prière ezalaka tous les jours na radio P télévision voici l'homme à partir de 23h. Les prières nabiso ezalaka. Radio P télévision voici l'homme. Bureau nabiso ya Babouki Bikeko ezalaka ouvert de lundi à vendredi. Heure 12h to 15h. Ce que Poussano Kokuta, l'homme de Dieu, le coordonnateur, Papa Ruben Azawana, pe akosungayo, a besoin na yo pe orientation pour nakana yo. Et ceux qui peuvent sengi prière, tu peux na prière. Et ceux qui sengi qui écoutent na pasteur François Mutombo voici écoute na pasteur. Ok Nzambe apambola vraiment équipe na ngai na zakinga mokote. Zaki na ba soda na kolo awa. Ba balala kate. Balala kate. Animba kapete. Lokola tata na bango yimoko Nzambe alala kate. Animba kate. Zamba pambola bino bilombe na kolo. En tout cas, amen, en tout cas, beaucoup ils s'en aillent. Amen, Namouya. Ok, waneza amen à basoda, bilombe na kolo, bilombe na losambo. Nazomo na frère Senga Nzamba pambola yo, frère Gilbert Long Nzamba pambola yo, frère Samuel Nzamba pambola yo. Amen. Sœur Esther Masika Nzamba pambola yo. Sœur Naomi Mukuna Nzamba pambola yo. Nzamba pambola pona mena nguyana. C'est ça et l'omena kono. OK. Frère Prince Kayeme Nzamba pambola yo. Amen. Papa Israël Kiomba alala kata nimba kate Nzamba pambola yo. Amen. En tout cas, et l'omena kolo. Na pamboli pe kuna na technique. De kwaza na technique kuna Nzamba pambola pe yo. Na pamboli basali na Nzambe nyonso bazaka toujours allié na JBB Nzamba pambola bino. Pe bana na Nzambe nyonso. Atozana kweni nya mokili Nzamba pambola pe yo. Au microphone, c'était votre humble serviteur, le coordonnateur de Babouki Bikeko, Papa Ruben Kasonga, surnommé l'homme du pouvoir, Motonanguya, Moton autorité, Zamba Matissa, il peut commisser Moussika. Oui. Ok, c'était là, au microphone, c'est là qui prière, parce qu'il y a Zakiwan. Ok, dans le bip, par contact Nabiso, Ezali 082 249 0001. Ceux qui ont besoin de comme la biso na WhatsApp 081 63 00070. Ceux qui ne s'emballent la salibiso sous grâce. Tokutani à la prochaine. Ciao.